Motuna na ngai ya lelo ezali boye. Hospitalité ezali mutu oyo akangami na hopital to garde malade? Moto oyo akangami na hopital. Moto oyo akangami na hopital. Maman Louise, tondo tuna boye, hospitalité ezali mutu oyo akangami na hôpital to ezali garde malade? Hospitalité ezali moto akangami na maladi te, ezali mpe garde maladi te. Hospitalité ezali moto oyo akabaka te. Hospitalité ezali moto oyo akangami na hôpital te, moto oyo mpe oyo aza garde maladi te. Hospitalité ezali moto oyo akabaka te. Alamba lamba badendo ebele ebele. Tondo tuna boye, hospitalité Hospitalité ezali mutu oyo akangami na hopital to ezali garde malade? Eza garde malade. Garde malade. Hospitalité, hospitalité ezali mutu oyo akangami na hopital to mutu oyo osala garde malade? Eh, osala garde malade. Osala garde malade. Osala garde malade. Hospitalité ezali mutu oyo akangami na hopital to ezali garde malade? Ezali Ah, you va pesa pesa réponse. Obieza mutu oyo akangami na hopital to garde malade? Ah. Garde malade. Garde malade. Garde malade. Hospitalité. Hospitalité. Ezali motu oyo akangami na hôpital to motu oyo azosala garde malade. Hospitalité ezali ezali centre babombaka ba malade yango babengaka hospitalité. Ezali esika oyo ba malade bazwaka traitement yango babengaka hospitalité. Na biboye hospitalité eza moto oyo akangami na hôpital to garde malade. Te ezali moto oyo akangami na hôpital te. Eza garde malade te mais eza hôpital. Eza hôpital. Eza hôpital. Hospitalité ezali moto oyo akangami na hôpital euh, to ezali garde malade. Hospitalité. Eza moto oyo aada na maladi makasi donc akangami na maladi a moto oyo akangami mpena na maladi makasi. Papa Mbunga, nalingi biso groupe sanguin eza groupe oyo batiaka essence to mazout? Soki eza groupe batiaka essence to mazout, batiaka essence. Essence. Ouais, ndeko Dieu, koyebisa biso groupe sanguin eza groupe oyo batiaka essence to mazout? Bon, batiaka mazout, essence. Pardon? Batiaka essence. Nga eza oyo batiaka essence to mazout? Bon, batiaka essence hein? Pardon? Batiaka essence. Groupe sanguin eza oyo batiaka essence to mazout? Groupe wana ah, groupe oyo batiaka essence. Pardon? Oyo batiaka essence. Koyebisa biso groupe sanguin eza groupe oyo batiaka essence to mazout? Bon, na essence. Pardon? Essence. Papa Gérard, oyebisa biso groupe sanguin eza groupe oyo batiaka essence to mazout? Ah, groupe oyo sanguin soki batiaka mazout ou bien essence, eh, batiaka essence. Pardon? Essence. Calendrier electoral eza calendrier oyo babambaka na mur to calendrier oyo ezalaka na nsima ya cahier? Bon, calendrier electoral ezali eloko il faut babamba yango na mur. Question na ngai eza boye, ba bita ya boma babengaka bango banani? Bo répondre ngai. Babomer, babumer, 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 boomer. Bahabita ya Boma babengaka bango banani? Mpo bahabita Kinshasa babengaka bango bakinois. Ya Boma sikoyo babengaka bango banani? Boma eza mboka, sikoyo bahabita bango baza na kati babengaka bango banani? Babengaka baboma. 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 Habitant ya Boma babengaka bango banani? Ngai nalobi eh, naza na baquestion oyo nalingi natuna mpo bopesa ngai réponse na yo. Répondre mpa na nga, après yo mpo otuna nga. Babomiliste. Babomiliste. Bahabita ya Boma babengaka bango banani? Babomiliste. Bahabita Boma babengaka bango banani? Ndeti biso babenga bahabita ya Kinshasa babengaka bango bakinois, sikoyo ya Boma babengaka bango banani? Ah, vraiment merci. Ide ezalaki moseka obola. Babita Boma nde eza wana. Eh, biso nde tosawa bato ya Boma babenga bango ka. Eh, keba na saki na nga na nsima. Eh, eh, namoni na suspect bazwa eloko na saki na nga pamba. Obule. Eh, kuna olala mingi te ya souple. Babita ya Boma babenga bango banani? Babita Boma babenga bango kaka babomisi obune. Ah, wana nga nde na oyebanga babenga bango babomisi. Nga komona Fortune, yo komona? Komona Mama Magi. Mama Magi, tongi totuna boye. Bahabitant ya Boma babengaka bango banani yo? Bahabitant ya Boma mais babengaka bango babitonne, babitonnaire. Boboseka liko. Ah, bahabitant ya Boma babengaka bango babitonnière, eh? Mpo biso toza bacongolais, bango baza babiton, eh? Babitonnière. Kisasa kuna ekendaka pamba, biso na Braza kuna na ekenda te. Yango mpe namoni yango, Jérémi. Et puis mama oyo batya na régie des eaux na boulevard wana, oyebike bakitisi mama wana basi ya mai, basi wana ekomi kaka na se. Yango nakotunaka bango, boni Kisasa ngo ya bino oyo ngai te? Shiki shiki otiki kaka na otalela yo, oza nde démarche mabe lokola pampesa mwana etondi masuba. Ozala mpe mwa motu yango lokola ndako so nde bainjure ezotambolaka na monoko botosa motu ayawa mpenza naswana na ye so naswani te pendant la journée. Nous saluons notre héros national, Armand Tungulu. Depuis le village de Mbili, El Comandante, le maréchal Jeng Congo. Où est-ce qu'il y a plus de pasteurs et plus d'églises? Où est-ce qu'il y a plus d'ambianceurs? Où est-ce que les gens s'habillent bien et respectent les normes de la SAP? Où est-ce qu'il y a plus de belles femmes? Où est-ce qu'il y a plus de femmes tendres? Où est-ce que les hommes et les femmes sont très honnêtes? Où est-ce qu'il y a plus d'orphelins? Où est-ce que les gens sont très accueillants? Où est-ce qu'il y a plus d'artistes? Quelle est la ville la plus propre? Où est-ce que les études du primaire jusqu'à l'université ont toujours été gratuites? Où est-ce que le transport est très facile? Où est-ce que les gens mangent chacun dans son assiette? Bandeko balingami, toza na deuxième rue de Bonhomme. Lopango baescroke plus de 25 personnes, bambongo ndako epa bacommissionnaire te, me bakolo lopango bango moko. Eza na 5 portes vide, eza na 5 portes vide. Baescroke bazwi na porte mpo bazwi mbongo ya 5 personnes, 5 personnes baza baluba. Mokolo lopango aza soi disant procureur na mwasi na mobali na bana tu miyibi. Toyaki depuis lobi na butu nde toza toya moke. Lobi toyaki plus de 30 personnes, bato mosusu bazoya nanu. Toza na deuxième rue de Bonhomme, monene lopango nyonso oyo escroquerie. Mbongo wana tokomona yango ndenge nini? 800 tomona yango nde nini? Bopesa ngai ata une semaine ya Fifi, so moyen eza, atikali ata na iPhone na ngai oyo, comme ça apesa ngai une semaine. Mbongo ye eza 800 te. Tobeti oyo machine awa boye, mbongo ezalaki 2200 ya Fifi, ya mobali na ye kaka 800 wana tozoloba. Na 800 wana pa biso tozalaki te na plainte, eza 800 dollars. Nayebi te, ngai namonaka 800 dollars wana nde namonaki na girant wana vi ya mwana nga. Namoni ka 800, ezalaki ba 100 dollars 4, ba 50 dollars 4, na ba 20 dollars, na ba 10 dollars. Nde wana namonaki, natikali omona mbongo mosusu. Ebongo franc? Franc namoni te. Yo franc omona yango te? Po jour wana so otali ata facture, Banda otala awa. so otali ata facture, nafutaki kaka na ba 10 dollars, mpo nazalaki ata na franc moko te. Bon, opesa nde oyo opesaki mokolo mbongo, okabeli ye mwa 10 dollar, bamela bango mpe. Nazalaki mpe na mbongo na ngai, nazalaki so na 30 dollars wana. Soki okopesa biso nimero ya mobali oyo otindelaki mbongo ya Kisasa. Déjà kuna bloqué ezala, natala nanu soki nakota yango na Nazotuna. Banimero ya nini oyo, bacontact bloqué, nakota na bacontact bloqué. Ntango natindeli mbongo na bloqué, nakobloquer. Obloquer ya bando obenga ye? Eh, abandi otindelango. Ye aza na nimero na ata soki obloquer, saka obenga na nimero mosusu. Mais pour oyo ayebisi nga ke akosala yango. Osiki ofungula, eyebisanga ofungula, ozwaki yango ndenge nini? Eza epai ya Fifi. Ye moto apesaki yo fungula? Eh, apesi yango. Apesaki yo mpo na nini? Atindaki epa na ye? Te. Ah, apesaki yo? Apesi yanga na ndolongo lelo mwa boye na nini. Na linzaka. Mbala moko odévier nde otelemi, oke nango. Soki olakaki ndenge, ntango oke epa na ye, olakaki ndenge nini? Nayebisaki na okoma ana ozwa mbongo pa motu mwa nyongo na kota nini ya Milka wana. Ya na Milka ndenge olobaki ya na Milka nde rapidité oke na fungula. So okomi kuna nde opanzi bilamba ndako nyonso, chambre nyonso. Hein? Ozalaki kaka yo moko mpe ozalaki deux personnes? Nga moko. Ozalaki yo moko. Yo kombono na Merveille na Merveille na kombono na kati? Lwamba. Merveille Lwamba. Talaka, talaka na video awa, Merveille Lwamba. Ah, solo. Nga mpe elongo nzela nayebi. Merveille Lwamba. Ovanda na kan? Ese mbongo wana nde otindelaki yo, otindelaki nga nyonso 800? Natindaki 820 dollars. Nde otindelaki ye, yo nde oproposaki ye? Ye nde Ou bien ayebisi ye? yanga napesi 1000 dollars, nde na yo oyebisaki na suka ya 800. Mobali yango bobota na ye bana boni? Tete, nga azaka na mwana moko. Sikoyo ondimaki ndenge nini bozopasser rapport, azofilmer yo? Nayebaki te, afilmer nga te ke nini, ezalaki ke ntango ndaa nalali. Sikoyo awa na minute oyo, donc mbongo wana opesaki, opesi, otindeli ye, oza na preuve ya transfert ya mbongo wana? Wana so toki okende kuna mpo bakómaa banimero e, so toyebisi date, peut-être so totali na nini, na kaye wana ya motu wana, non, ya Otinda yango na kombo wana? Tindaki yango na nimero oyo atindeli yanga ya Vodacom na Na Vodacom, na shop ya Vodacom? Eh, eh, na Age d'Or, shop moko ezalaka mfasi ya Age d'Or wana, atindaka bambongo boye mingi. Yo nano ovandaka wapi? Nga, Na na Karavi. Lubumbashi, na quartier Karavi, cité Karavi ya kuna na golf. Golf Karavi kuna, avenue nini na nini? Na rue local Mazembe, avenue Fifi Masuka. Bon, yo reconnaître kaka. Remarque nasali pour façon bafille bakomi kotula na Kinshasa, bandeko nanga mibali, ekomi kopesa son.